Hi guys, welcome to my channel. Na pesi mbote na babone nyusu ya Alpha Kitchen. Tikete kimi ankolo kuta mabota na bino. Soke zamba ya liboso, ozolanda ngai, kobosa na te ko s'abonner, ko like pe ko share. Badi ko lambe sila kate. Lelo nazo sala mbisi ya mutu bakata. Na ngai. Yaya, oso lia, sugina no lia te. Meka, ndenga nazo sala ngai na mbisi ya mutu bakata lelo. Nazo kena ko présenter ba ingrédients na ngai ya recette nazo sala mkwa lelo. Nana ngai o eza ya glace asato yebiango bien na ba shop na biso ezalaka eza ya fresh te eza ya glace. Nana mbisi na ngai na lakisaka ndenge ko sukola mbisi usukola mona citron mwa ya chili pona kolongola zei, tomate, ai na sangisi na tangawizi, pilipili, paprika, ai ya poussière, batungulu, poireau, huile, all purpose, mungwa na saisonnement ya mbisi. Nazo saisonner mbisi na ngai na kotika mwa muke pendant 30 minutes après na kalingiango. Nazo saisonner mbisi na ngai nazo banda na mungwa na tie fish seasoning, paprika, ail ya poussière, utiendam. Ozo mase mbisi na yo ekota mungwa na assaisonnement otie. Paprika ezalaka bien, esaka penza bien na biloko. Tango zo sala sauce na yo to lingi soupe na yo tenetela bien, oko sala paprika. Eza pe bien pour la santé. Otika on pendant 30 minutes, o sali yango pe na butu, o lalisi yango ezala pena pe bien pour saisonnement na yo, goût ekota na kati. Donc tozotika na pona biso pona lelo, na totia yango ka pona 30 minutes. Eza ngai na ngai. Nazo kende ko sukola mo lisusu poto yebite e pa ewuti mai ya ndenge nini basukola kango dotango ye osombi yango yo mo pe ko sukola po ezala soin ko pe ko katango. Zata na ba plastique mususu na kati so sukolite oyeba te olambi yango. Ozotia mafuta na pona kalinga mbisi. Pona tana biso na tiepe nzungu na moto pona banda sauce ya mbisi na biso. Dans sauce on a robanda nazo sala yango na otsa na ngai nde to mélanger na mbisi. Mbisi na biso ekoti mungwa siko nazo ke banda ko kalinga mbisi na ngai. Kwa moto ezota ai na tangawizi kema tungulu poireau, battu tomate, tango ozo sala sauce na yo ozo boka pe misu na mbisi na yo po tozo sala biloko mibale mbala moko po mona ko koka boye te
tosali moko moko soki etala mbisi na biso ndenge ezokalinama tobakisa mwa mai na sauce na biso mpo ebela tosipiki nani mpo sauce etoka mwa ndambo atanda tozolongola mbisi na biso ebeli tala ndenge eteli mpena kitoko okolia yango mpe na pilipili na kwanga kaka ndenge eza boye sikoyo tozokende continue kosala sauce na biso nazosala sauce na nga sikoyo naoketia ngai na nga na kati bakisa mai po etoka ngai na tomate esangana soki ka songa moko ezobimawa epeso deja posa kolia bakisi so mwa ndamba mai po etoka ngai mpe ezaka mwa makasi elemba all peppers tokotia susu mungwa te totieka all peppers apa mpona mbisi na biso tosaisonaki yango oyo sikoyo ezali mpo etia supu na biso elengi sikoyo naoke zipa nazotia mpe pilipili mpo mbisi esenga fo eza na pilipili soki eza na pilipili te okolia yango te nazozipa sauce na nga ebela na ngai nazoke etia su sauce na nga wow hey. Ngai tala ndenge ekomi tala ndenge ezopesa very nice openza na semulu mpe na kwanga suka sauce na biso ebeli ngai mpe elembi sikoyo tozokende kotia mbisi na biso tokalingaki yango ekowumela su na moto te yango sikoyo tozokende kotia mbisi yango monike tobelisi nani sauce bien na ngai elembi na ba tomate nyonso biloko nyonso ebeli po mbisi ekowumela su te ntango tozotia na moto tobalango makasi te Muka mke 2 minutes tokangi moto biloko na biso ebeli nzungu na lambeli eza nzungu eza pe sani donc oservi nango mpe biloko na mesa eza kombo nango eza salade master donc eza nzungu moko pene eza ya makasi mpe ya bien na kolambela yango wana oyo biloko na biso ya mokolo lelo wow sauce na biso yango oyo mbisi tala ndenge ezomona elengi mpenza yo mo oyebi oyo aliaka ngai ayebi elengi ya ngai na mwa ngai wana sikoyo ekoti na mbisi en tout cas osepelaka na mbisi oyo soki nano osala yango te yaya meka okosepela toloba ntango nyonso kaka eloko moko okosala yango liboke le meme mbisi osala yango liboke osala yango ya kotumba osala yango ya kokalinga osala ya sauce osala ya pepisu leo nasali yango mélanger na ngai soko sepeli na video kobosana kolake te kolamba esilaka te tokomi na biso na suka na biso na biso ya mokolo ya lelo yaya mama papa bokabola bopanza nzambe alola amona bino bisika nyonso bozwani wana tomona na biso na video ya mbala nsima bye bye.